Masan joli mokonzi Yesu Masia. Nalambeli yo masan joli, po ete bilei na yo eza masan joli. Alléluia. Mokonzi, tobike na sima kolia oza na posa mbuma eza lokola dessert. Elenge ete mbuma molema na ngai yango ezala dessert oyo kolia sikawa. Okelanga nelilingi pe na bokokani boyo Pwete na lumba solo ya bonsambe boyo Pene pene na bato Okelanga nelilingi pe na bokokani boyo Pwete na lumba solo ya bonsambe boyo Pene pene na bato Osaranga mwinda pwete nangengisa mitema mitungisami Lokola mungwa eko batelaka mosumi na kokola Osaranga mungwa pwete baso mipene na ngai bapola te Yesu Oleki malamu mingi Yesu Masan joli ebongi na yo Masan joli ebongi na yo Yesu Masan joli ebongi na yo Masan joli ebongi na yo Okelanga nelilingi pe na bokokani boyo Na lumba solo ya bonsambe boyo Masan joli ebongi na yo Eswe Masan joli ebongi na yo Eswe Masan joli ebongi na yo Ndeko zola na ngai nabi kozana ba problème nabi kozana mitine be na motema na yo ngene bisa osanjo la Yesu peto za ba déception moi mingo zolela bongisi de bloquer sa respiration ninga ba biso ke siki po na yo parce que mayela mingo nga Yesu malameli yo masan joli Yesu diwo ye pa na ngai bino biso me bozana mikumba be na kopesa bino kopesa na Yesu sanjo la ye nabi ke makambezo tambola malamu te na bomwe na yo kozana musala te nanga mwasi mobala tiko tikelo bana ozeba kosala nini sanjo la Yesu biloko zana mo bosenga eza na si ya makonesi masia yoko bandeli klasi mbalebele diplome ozozwa te pusana pa Yesu azana makoki ya kopesa ozana mo bosenga bene me pusana si ya makolo na ye nabike mayele Yesu ozolela Yesu masia azana bomoi azana biyano kopesa yo azange yano te kopesa bomoi na yo Yesu toluka ba problème ya batu mpona pesa ba solution parce que azana bomoi azanzambe ya bomoi ngedeme na biso kokoma na suka te likambo sikisa bina yo jamais kotia kotuna se parce que Yesu Masia aza na bomoi parce que Yesu Masia aza nzambe Jésus-Christ de Nazareth est véritablement Dieu nazodekela kopesa biyo na vi na yo sanjo na ye pese lokumu loba Seigneur merci opermetaki pase koma na vi na nga mpo monta gloire na yo oh Yesu alobi ete alobi abi na Lazare ete bokono ekomeme na liwa te bokono eza mpo na nkembo ya Nzambe peut-être mpe problème ya vi na yo peut-être eza mpe mpo na gloire ya Yesu Masia ya Nazareth yana mokokufa te Yesu Masia akopesa bomoi okokufa te parce que Jésus-Christ est la vie akopesa bomoi nabe okokufa te Yesu okomona bikuke ewelo te pendant que Christ est vivant nalobi lo basuka te mpo na bomoi na yo oza na trésor te kolela ata bazongisi yo na ndako ninga balobi ete sili mpo na santé na yo beneme eza na elikia sanjo la Yesu beneme oui c'est vrai nzoto ebebi mais beneme oza na monoko mpo na Silas beneme kwake bakangamaki ata bakangamaki bien-aimé mais balelaki basanjolaki Yesu nozoba masanjoli na yo ekomanda mpe kolisisanjoli ya Yesu Masia mpe ekotini ete apesa lobiko mpe eyano na problème na yo basanjola epesa lokumu kayaka mamo nozoba biso moyenge beleki sanjola Yesu atolobesimo na yo atosali AVC ateza cancer ateza nini ata bakoana ebeli
nazo yebisa yo bien aimé atalinga na bazongi so na ndaku ko pola kutelo na ndaku na be okufa te nzamba ko pouver mo le conseil ko pika ko pona ikike welo te parce que Yesu masi azabo bon oh nikona nga mwasi yozanda balibala na raison te olela ozana raison te mitungisama bien aimé buka mabolongo fuka mandeko na nga mwasi pesa kopesa obana bien aimé nazo yebisa yo Yesu masi azana bana kopesa yo azoluka mikumba lokola oyo yo kwa pesa biyano ozana raison te olela afisila valeur na ndo balibala ata mobala ko ko meno bimisili libala akopesa pe bana abibe bete kaso la yebisa yo Yesu akopesa bana pour que se mozo na motema oye kwa kolela bien-aimé koza suka na raison lela akopesa bana sikolela Yesu masi azana bobo akopangusa pitoli na yo akokausa mona sose Yesu akovisite yo Yesu akosa kisarate Yesu akosa ke Elizabeth azapela raison akosa ote parce que nzambo akosaka te sanzola Yesu senga bano zana bango senga bazana sia makolo na Yesu sanzola ye toko simba bana pe mukile ko betela Yesu Kristo maboko mukile ko tatola bele sola bomo na yo haleluya bato luka ba yo kango e koma histoire pe ko ningisa pe ko kangisa mukile parce que Yesu Masia azana bomo akotika dilembo ya minene pe amakasa bomo na yo na kombo na Yesu Kristo. Alors, abonnez-vous massivement et surtout n'oubliez pas de décrocher la cloche de notification pour ne rater aucun de nos programmes. RK Pro TV. Au commencement était la parole, et la parole est Christ. Radio Parole Vie. La radio qui donne la vie à travers la parole. Mbote Shalom, chers auditeurs de la Radio Parole Vie, la RPV. Cher papa, chère maman, chers membres de la famille, de Kobozami na Amérique, na Asie, na Europe, na Océanie tout comme en Afrique, mais Bokati Pongi, na Boutwa Lelo, na Tongwa Lelo bien aimé dans le Seigneur, papa, maman, mon frère, ma soeur, Kosombate, Kote Kate, Kasipona Kodukelo Nyanzambe, oui, bien aimé. Tu réaliser même na Kata Bible, tout le monde a comme général Naman. Aouta na Syrie, akenda na Israël, akutane lisez les prophètes, pour la guérison à l'œuvre ou à Zakinango. Bien aimé dans le Seigneur, Lobiko Zoluka, délivrance Zoluka, tout a un prix à payer. Tout le monde a général, mais bien aimé dans le Seigneur, azo l'être pas un roi pour alonga na Syrie, akende tina Samarie, akutana na prophète, ataka kutana kitebo na yena bomoto. Bien aimé, c'est un sacrifice. Donc, bien aimé dans le Seigneur, au l'amour que Kati Pongi. Yaya, comme ça, Benabiso Misu, Yana Pongi. Au l'amour qui te pour que Kosenga Nyon, Kote Kate Kosombate. Bien aimé, Kasi o Kati Pongi, na Boutou Lelo, pour na Olukan Zambe. Yaya, et ça, na Moutoumon Kota Lukan Zambe na solo. Nzambe pas zanga komi monisama. L'homme des hommes de Dieu, oui, mon côté même na kati ya Biblia, mon côté atali sa volonté to pe posa ko mona nzambe atika la bongo sanka monae. To mona Bartimée atali sa posa ko mona nzambe na sorti à Jéricho, aganga fils de David. Jésus, aie pitié de moi. Yesu masana zigat ayokela ki mawa, asuke ka tena mawa, mais Christ asala ki ngolo. Alongwa ki na vie aveuglement à monaki. Tout le monde a même zaché na entrée à Yesu Masiya Nazareth na Jéricho. Tout le monde a ndenge atalisa ki poussa ko poussa na pena Yesu. Akima ki même mbangu ye kwa zala ki chef ya ba publicain. Amataki voir même na nzete asepela ki atoka. Amati nzete asali ba exercice avec un seul objectif à mon Christ. Bien aimé. Pongi o kati na butu lelo eze apamba te nzamba ofutu angu. Amen.
ya pongi okati na tongo lelo mon frère ma soeur. Parfois on a ta pause na musala mais au spirito qui ne koliande baninga ba osala. Au spirito là la moi mukende baninga bazoko se reposer mais au spirito pour na circonstance où ya pause. Obele la nzambe yaya nzamba zala jamais ingrat. A moi na motote po kosa. Ndenge to yekola ki lobi bien aimé dans le Seigneur top topé samedi. Ndenge to yekola ki samedi. Ndenge nzamba tchaki maloba na munoka balam. Abi Dieu n'est point un homme pour mentir, ni un fils d'un homme pour se repentir. Bien aimé dans le Seigneur. Nzamba pambolo papa, nzamba pambolo maman. Bien aimé le sambo sangisi biso na tonga le na radio parole vie. Mais bo samba na biso na YouTube. Bon mon biso na ba image to fandi awa na scène ba scène nzambe. To fandi na sepoto le la ma nzambe likola vi na yo. Likola famille no pe makambu na yo. To bisa nzambe Seigneur, tala ndeko. Seigneur, azo mérité pasi oyo tata na mabasala te. Ozo mérité to vivre na viena ozo vivre. Bien aimé, nangene biso mon frère ma soeur, to fandi na se avec décision et détermination avec les hommes de Dieu. Na objectif moko to le pai na nzambe, na tina bolamu no mon frère, na tina bolamu no ma soeur. Bien aimé, chose na batu ba témoigner pour le sambo oyo boy. Pour ni te témoigner. Ezali intercession internationale des familles. Ezali intercession ya mabota. Bien aimé, tous ça ba sorte ba famille belé. Tous ça ba famille élargie. Tous ça ba famille restreinte. Mais pas yuapi. Ba pour mes amis mingi, eza plus na famille élargie. Et pas qu'une dogueza ma trop, et pas ba jalousie za moi mingi, et pas ba querelle, ba mésentente ça et là. Et zoami plus na jali ya ba famille wana mon frère, ma soeur. Non di maïté. Na lumière ya liloba nzambe otokotanga na lusunga molimo mo santu na nzalo sambo to simba biyano kote pai na kolo. Papa maman mon frère ma soeur na bondo de pesanga penza attention na yo na ndi mete nzamba ko zanga te ko sala biso penza bolamo na butu lelo to sambela kolo to pousse liboso na yo mokola lundi ya lelo oto sangana mabote no so mokili mobimba na tina ko implorer grâce faveur pe miséricorde na yo kolo tika lole fonga mana buton le pona tobi kangolo pe bolam no kati na biso tata tika puissance molimo mo santo ko tondi sa mana lo sambo o afin que délivrance tata kolo ezala assuré na bo mwando ko moko tope na libota moko baza branché na buton le loko samba na biso na radio parole vie ezana na YouTube tope na WhatsApp tata tozondi mosala biso ngolo pe bolam bongo na kombo no ndeto recommander le sambo lelo Yesu Masia Nazareth nzamba solo pe ya bomo. Amen. Amen. Les hommes de Dieu, nous sommes dans le livre de Jonas, chapitre 1er à 4e verset. La Bible dit ceci, les hommes de Dieu. Mais l'Éternel fit souffler sur la mer un vent impétueux, et il s'éleva sur la mer une grande tempête. Les navires menaçaient de faire naufrage. Verset 5. Le marinier eurent peur, ils imploraient chacun leur Dieu, et ils jetèrent dans la mer les objets qui étaient sur la... Verset 5. Le marinier eurent peur, ils imploraient chacun leur Dieu, et ils jetèrent dans la mer les objets qui étaient sur les navires, afin de les rendre plus légers. Jonas descendit au fond du navire, se coucha et s'endormit profondément. Le pilote s'approcha de lui et lui dit, « Oh, pourquoi dors-tu? Lève-toi, invoque ton Dieu, peut-être voudra-t-il penser à nous et nous ne périrons pas. » Les hommes de Dieu, papa, maman, mon frère, ma soeur, les solo et pas aux hommes, ils ont les solo, il y a Jonas. Jonas, c'est un prophète de Dieu. Jonas, Azamuto, Nzambe, a télémissi. Nzambe a zui pensé naye. Nzambe a zui maloba naye. A tué pas na Jonas. Pour na ko transmettre on a peuple moko songolo et pena ba Ninivite apesa ngo na mboka Ninive ayebisa bango ko lanza ma pensée à Nzambe ke ma bena bino et matie pa na Nzambe Nzamba lobi so bobongoli mitema te ba okufa. Donc bino ba Ninivite c'était la pensée de Dieu. Mission au Jonas azoke pa na Nzambe les hommes de Dieu avertir pourquoi nous avons un Dieu Yambo a détruire, Yambo a frappé, a averti Sakaliboso. Pe a pe Sakatang. Mon frère, ma soeur, ozo mena la vie a péché. Nzamba zoko averti, on a dit là, Yamateya.
ozobika na vie ya ekobo, na vie ya kochola, na vie ya koina, ya kosimba machette, na vie ya koloka batu. Bien aimé, nzamba zoka vertu na nzela mate ya tika lokito okufa. C'était ça la mission que Dieu avait donnée à Jonas. Jonas n'est pas que na Ninive, les hommes de Dieu. Ake na Tarsis. Na Tarsis akokende. Aye afuti mbongo ne na masuwa. Akoti na masuwa. Or na masuwa akotaki les hommes de Dieu. Ezaki na ba commerçant. O musala na bango ezalaki ya kolesa ba famille na bango. Ya koboko na bana na bango kaka na nzela ya commerce wana basa na Nzambe. Basaka ba navette. Asombi biloko akateki kuna azongi aka bongo. Basali ba programme na bango abongisi marchandise. Jonas pe aya futi mbongo lokola bango akoti. Les hommes de Dieu, tant Jonas a continué na masuwa, Jonas a luki coin ya makasi ake afandi abatami pe alali. Les hommes de Dieu, ezana ba te belé azobika ba conséquences moko na vie. Quelque part, il y a un Jonas ou alala na coin moko be ozo mona été. Il y a ozana Jonas mona famille na bino à côté alala. Bo uye bate pas ces uta wapi. Bo uye bate mikakatano zo uta wapi. Bien aimé, Jonas a continué à kata masuwa. Les hommes de Dieu ici, masuwa ils ont représenté famille. Masuwa ils ont représenté famille, ils ont représenté ndaku no papa, ndaku na yo maman. Ils ont représenté ndaku na yo. Jonas aye alali. Pourquoi? Parce que ça y na musala osala te. Ana marchandise te. Ana logo te. Elo ni so osala. Abitika na lala ka pongi. Na lala ka pongi. Ezana batebele à côté na fama lala pongi nzoka ça détruisa déjà. Jonas alali pongi. Tant Jonas alali pongi, les hommes de Dieu. Tant masuwa est démarré bandoko kende. Nzambe a soufflé mu pepe ya makasi na masuwa ezo kende même na kodinda suite ya présence à Jonas. Et ça ba famé belé na nzela mutu moko lelo komo bika ba conséquences ya humiliation, ba conséquences à sorcellerie, ba conséquences à pauvreté, ba conséquences à péché, ba conséquences à limitation, ba conséquences à humiliation, ba conséquences à chômage, ba conséquences ya sécheresse pe à passe, topé échec. Jonas alali, mais bato e bazaki ba commerçant, ba komi ko bika ba conséquences ya refus, ya accomplissement à mission nzambe na nzela Jonas. Nzamba souffle mu pepe makasi. Bato bazo comprendre te masumu nini to sali poto bika makamba boy. To sala ka mobembo tongo no to kutana makamba boy te. To mesana ko sala mobembo. To mesana biso ko lukambongo. Mais à touro c'est que ça ne loko mo pa ekoti. Mama papa soko moni pasi moko eye na famille. Omoni maladie moko eye. Omoni mikakatana moko eye. Yaya Jonas anakati. Kokanga maboko te, mon frère, ma soeur, papa, maman, kokanga maboko te, maladie wana we koti na famille, Jonas anakati. Libala ne koti ba complication. Jonas anakati. Santé wana, chômage wana, échec wana, maman, papa, Jonas anakati a famille. Jonas a cause à la paix muto abaleni na famille wana. A koti na famille par alliance. Jonas a cause à la paix mutumoko o zuye o kotise na ba faire na yo. Nazwa muninga wana. Nazwa ndeko na sala geloko te na tiena ba faire nanga. Na tiena pharmacie nanga, na tiena boutique nanga, ajera mituka nanga, ajera kelo nanga songolo. Nzoka za Jonas a pas détruire. Et ça na ba tebele ba kote ba Jonas ebele na vie na bango sans pourtant ba yeba les hommes de Dieu. Ba kote ba ona ba faire, ba kote ba ona ndako. Na boite kozwa mutu mo tshana ba faire non nabi mutu no sutaza Jonas mais yambo zwa mutu mo ko associé na makambo zo sala bien aimé Luka Nzambe consulter Nzambe kozwa bizuila te eza bato bele bizwazwa bikotisa kotisa biyamba yamba bipesa pesa yaya emma bongo na ba shit lelo emma bongo na ba shit okotsa na famille na yo olingana nani yo bilinga linga olingana mutu mo songolo vie comment compliqué. Santé comment compliqué. Nazana te bien aimé na leki. Nazana te na leki. Les hommes de Dieu, oui. Masuwa elinge jinda. Na verset 5. Bakumbi masuwa. Bato bazana kate masuwa ba veyaka na masuwa babite. Basololi na ba commerçant. Babinde boza bondi ma perte pour sauver ba vie na bino. Option tozana ngo awa eza ko sala délestage. Bozwa ba marchandise nyo za boboka na kati ya mai.
Hey! Bozwa bana na bino maternité bobwaka na mai. Bozwa mabana na bino bobwaka na mai. Bozwa basi pe mibali na bino bobwaka na mai. Bobo vivre. Bozwa permis de conduire wana bobwaka na mai. Bozwa dossier wana document wana onde kwa lingaka zo ya 10 ans ya 5 ans bobwaka na mai. Au raison de quoi kende na préfecture à côté de dossier. Et le côté ba vérifie na ba vérifie. Amen. Nzoka eza na kati ya mai. De quoi salaka ba test, ba examen, nyonso salaka. Azama yele pe. Mais tant akomaka devant examen, makambo ayebi ebungi. Pourquoi? Parce que eloko azoluka zwa wana eboka na mai. Permis de conduire na mai. Libala na mai. Santé na mai. Mais la kisi ndenge lingi, munoko lumba so la kisi. Na ba urine comment so la kisi mais lobiko eza na kati ya mai. Abiomoni te sauver ta vie. Ndenge za boye ya biloko mukili to nana biso eza biloko mukili. Oui. Pierre tuna Yesu. Abi Seigneur to tiki nyos to landio to zwanine. Les hommes de Dieu. Oui, l'homme de Dieu. Christ abi si Pierre. Dans le siècle présent, bozo senti. Amen. Bozo senti. Oui, ya biloko mukili. Pendant que tu as mukili, faut toujours na biloko ngo. Amen. Faut toujours la bonne santé. Faut toujours sambela to banga nzambe. Faut toujours la paix bien na bomolto boy. Parce que ndio to vanda so to zaki nzoto makase to ngato sala nzambe te. To fanda boyete. To ngato fanda boyete. So to bela mukongo. O makolo, o luketo. To ngato fanda boyete les hommes de Dieu. Pourquoi? Parce qu'il y a une force en nzamba pesibiso pour to sambela. Babwa ki biloko na mai. Pendant que babwa ka biloko na mai, mbongezo silate. Eza bato ba luka solution. Na bango mona ki bomoto sans nzambe. Chercher la solution sans Dieu, c'est une perte. Amen. Eza perte. Koluka solution yo mona ndenge no sans nzambe. Sans pourtant associer nzambe mon frère ma soeur. Oluka ba solution na bomoto mais et mon échec. Oluka ba solution na bomoto na famille na yo na bomono mais mon échec. A rappel o lenge moko ba ndeko. Bazu option ko zo ba marchandise ba boka na mai. Pendant que no loba mon frère ma soeur, eza biloko e boka na mai na vie na yo pendant que no loba ozo se retrouver. Ah nga pene loko tele boka na mai mutu ba otezanga. Oui. Mutu to oteza yo mon frère. Ezo ma soeur. Tala ce qu'on a vu no loko ni ba boka na mai. Nini. Ezani. Oh jusque les ana kata mai. Tala mon frère, tala ma soeur. Tala yaya. Et loko ni les ana kata mai. Mon frère ma soeur. Babwa ki biloko na mai. Pendant que babwa ki biloko les hommes de Dieu. Mai beaucoup fanda kimia. Ah. Pilote alobe pa ezoma ki na tambusa na nga masuwa. Na tambusa masuwa. Mais ambaloyo na suki. Pilote aye. Abandi ko sala ronde. Bien aimé. Ton makambo simba te. Faut telemisa pilote a vina. Amen. Telemisa pilote a vina yo. Pilote a vino a un nom. Yes. C'est Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Pas beaucoup de solution. Pilote a reçu la solution. Amen. Je parle à quelqu'un ce matin. Je parle à une maman. Je parle à une soeur. Je parle à un papa. Je parle à un frère. Là où vous n'arrivez pas à trouver la solution, il y a un pilote par excellence qui s'appelle Jésus-Christ de Nazareth. Il est capable ce matin. Il est capable cette nuit de chercher à trouver la solution. La solution va tout pesate. La solution va mariner va pesate. Et ça pilote inda osani. Alors pesa. Pilote ça moto atambu sa masua. Vina yo na pilote atambu sa kango. Amen. La Bible dit ce n'est pas l'homme de diriger, c'est pas quand il marche. Moto atambu sa va pas na biso. C'est le pilote de notre vie. C'est Jésus-Christ de Nazareth. Habiter na tambu sa ba via bato. Na tambu sa masua et salama boete. Pilote a longwe. Le pilote a vino zo longwa na vola aye sikoza pas détecter Jonas a vina yo. Amen. Pilote a télémi. Abando sala ronde. L'homme de Dieu. A kena komo ba mona Jonas. Hey! Jonas en bata ma pilote. Amen. En bata ma pilote. Bien aimé. Pilote a découvrir parce que nous avons un Dieu. Oh misunaye et mon akafrumi ya mwendo. Na se alipanga penesika ya mulili. Pilote a découvert Jonas. Oh, amoni Jonas alala. Abi messieurs. Lamuka. Messieurs. Lamuka. Ah ba tunesu bazako lamuka yo lala pourquoi? Ozanan. Ozo kende wapi? Mboka no nini? Hey! Les hommes de Dieu. Andi ko poser ma question. Andi ko poser Jonas a lali profondément dans verset 5. Verset 6. La Bible dit ceci. Le pilote s'approcha de lui et lui dit: pourquoi dors-tu? Ozola la ponanine. Ozola. Keba na mutu ozola la penoana. Abozola la ponanine lamuka. Belela nzambe na yo.
ta mususu ko sambeli nzambe na ko yokela biso mawa ozomona te aza ko inda omona te fameza ya ko ndingana maladie o maladie kufa o kufa cancer fibrome myome kyste fameza ko ndingana na échec na accident makamebele me lamuka pourquoi zolala. Verset 7, les hommes de Dieu ils se rendirent l'un à l'autre babitala biso to comprendre biso to sema bete mais tout ça la tirage sort to ba nana luk la biso mabe lelo Jonas a vino faye bana amen ato lia kanayi ato mela kanayi ataza papa to mama lupangu lelo aro yebana kana so sambo to sana tongwa lelo bene muta bundisa vina yo abomba matel boso nzambe abata mama abata manzambo ndimela te lelo Jonas na nzambo bimisa na poissa la Bible dit devant lui tout est à nu et à découvert amen boso na ezana lo monte batamaka tant batisali tirage sort soit retombé sur Jonas a loba kité alai munoko makasi tant ba sala tirage sort Jonas a miyebi ya Jonas muta lukila yo mabe amiyebi paza amen omoni mutu aza na base ya stérilité na amiyebi mutu aza na base ya mawa na yo amiyebi mutu aza na amso boliaka asekisa pe yo yemo na mutema na miyebi me yo yebi te ya mona mukili balobi mutu abata miyo alekyo na mayele mutu abata mo lekyo na mayele. Les hommes de Dieu tombent à ça les tirages au sort et tombaient sur Jonas. Verset 7 verset 8 alors ils lui dirent dis-nous, qui nous attire ces malheurs? Yosko yebisa biso. Nana zo bende la biso mpoka. Les souma. Malchanceux. Topé malheur. Nana zo bende la biso ango. Nani zo luka. Batuni Jonas. Pour savoir, nana zo même la biso mabe oy. Avec quelles sont tes affaires? Misala nwezanini. Yo misala nwezanini. Et d'où viens-tu? Outi wapi? Quel est ton pays et quel est ton peuple? Va poser ma question. Verset 8. Oh! Verset 9. Ils répondirent je suis hébreu. Je crains l'Éternel, le Dieu des cieux, qui a fait la mer et la terre. Naza hébreu. Nabanga kanzambe. Oasa likolo penase. Verset 10. Ces hommes eurent une grande frayeur. Bato babangi. Parce que Nathan wakalo kubanga nzambe zalaki makasi. So mutayo ki o musala nzambe lo musala nzambe comme musala ya humiliation. Combien ba olanda biso ba osama na biso na réseaux sociaux et na WhatsApp to na YouTube baza ko humilier biso. Pourquoi? Parce que nzamba tie biso poto lukabolamo ba famille, to lukabolamo ba nzamba telemisi ba sali na yeto telema pour ko préparer peuple nzambe na enlèvement. Bien-aimé dans le Seigneur, na raconte na Christ combien nous humilie aujourd'hui. Mais tala bato babangi to ba kike naza musala na nzambe. Na banga ka nzambe batu babangi. Parfois quand on a lemba pour na mona basana nzamba lukuta na mona basana nzamba banga nzambe te oui yaya ma bezanga te pa malamuza. Le fond ne manque jamais là où il y a le vrai et ça loi mukili c'est ça toza wana te pour nous qui na ko chiter les hommes de Dieu tant batuni Jonas babito sala onini pour na nino saliboy Jonas abina kimaki nzambe verset 11 yoka siko. Ils lui dirent que te ferons-nous pour que la mer se calme envers nous? Babi to sala yo nini batuni Jonas to sala yo nini pona mai fanda kimia. Les hommes de Dieu babi to sala yo nini Jonas yemoka pesi option abibo zwanga bobo kanka na mai Jonas yemoko apone pai ba ochai amen mone mutu aluka pasino yemoko auluke pai ba ochai amen auluke pai ba obwaka abibo zwanga bobo kanga na mai fanda kimia de lo Jonas abundisa vino o abata mana bobo ke na mai Jonas abokso bilo na mai babiju na mai libala na mai bana na mai lelo Jonas wana akobwaka na mai. La Bible dit mutozo bomana épée akufa na épée. La Bible dit encore il est de la justice de Dieu de rendre des afflictions à ceux qui nous affligent. Jonas ni na batama na santé na yo, Jonas ni na batama na ndaku na yo, Jonas ni na batama na vino lelo nzambe autika ete ko batama ko bimisa na poissa. Mon frère ma soeur le to sambela to bondela zala toujours concentré pas aux amis. Zala concentré. Donc les mamans on a deuxième partie le on a Moussa Nzambe Béché Blanchard moqué. Qu'on a une exhortation autour to ko sambela.
Jonas a batama na santé ton vie na yo. C'est possible na tongo le lonza ba bimisi na poisa pas boire comme na mai. Merci l'homme de Dieu berger Blanchard Moke Charles de feu. Merci l'homme de Dieu Yesu Masia Nazareth azalokumu. Amen. Akumisama tombwama. Yes. Na internat falelo. Amen. Atombwama na mabota nyonso ya mokili mobimba. Yes. Atombwama na bomo ya bandeko nyonso yo basali Christ confiance. Amen. Na nzela na biso lokola ba simple instrument et que loboko na nguya na nzambe tata emonisama na kati ya bomo ina bango pe na mabota na bango bisika bazwami. Yes. Oui, kolandisama na exhortation tozui na tongo ya lelo o ezokotisa biso na kati ya losambo na tongo na lelo ba exhorter biso balobi ke Jonas akoti na kati ya masuwa oyo ba commerçant pe bakotaki bakotisi ba marchandise na bango. Mosai na nzamba alobi na biso masuwa ezali nini? Masuwa eza vi na yo, masuwa eza libota na yo papa mama mon frère ma sœur. Oyo Jonas akotaki elongo na ba commerçant. Mongun Jonas aza nani? Jonas aza ennemi ya vi na yo. Jonas aza moto azo luka échec a vi na yo. Jonas aza moto azo luka perte a vi na yo. Jonas aza moto oyo azo luka yo perdre libala wana, o perdre santé, o perdre mwana, o perdre maternité, o perdre voyage, au perdre mukanda, au perdre sengo, au perdre kimi, au perdre sécurité, protection. Ya vie na yo pe ya libota na yo mobimba. Nde yango eza mission o Jonas azana yango pe akoti na kati ya famille pe na kati ya libota. Jonas akota mobali wa bala yo. Jonas akota mwasi oyo bala. Jonas akota mwana oyo bota. Jonas akota papa to pe mama oyo bota yo. Jonas akota cousin cousine. Jonas akota mutu moko songolo membre ya famille na to pe proche na yo bien-aimé mon frère ma sœur oyo akota na kati ya vie na yo. Topé na kata libota na yo oyo eza intercession internationale des familles. Bien-aimé o sambela pona libota na yo. Oko sambela epa yoza. Oko yebisa nzambe na tongo ya lelo na internat oyo. Jonas nyonso to pe moto nyonso oyo akota na libota nanga akotisa trouble na kati ya famille nanga akotisa trouble na mariage nanga akotisa trouble na santé nanga akotisa trouble na vie ya bana nanga oyo azo luka lelisanga oyo azo luka memelanga perte ta vie perte ta musala perte ta document perte ya likamoko songolo na kati ya vie na yo. Jonas wana bisika nyonso yaza ndenge nazobeta maboko ndenge nazobeta maboko na tongo ya lelo. Jonas wana lelo abwakama na mai. Jonas wana lelo nazobimisa ye na vie nanga, nazobimisa ye na libota nanga, nazobimisa na famille nanga pe nazobwaka ye na kati ya mai. Beta maboko bana kodenale dans le nom de Jésus. Nani azokomplike vi na yo? Nani azokomplike vi na yo mon frère ma soeur? Nani azokomplike famille na yo? Nani azokomplike vi ya bana na yo? Nani azokomplike santé ya bana na yo? Nani azokomplike ba étude ya bana na yo? Nani azokomplike musala na yo? Nani azokomplike musala na yo? Nani azokomplike démarche na yango wana ya mukanda ya permis de conduire? Nani azokomplike libota pe famille na yo? Nani azoluka perte ya vie na yo? Nani amemeli yo perte ya santé, perte ya maternité, perte ya libala, perte ya voyage, perte ya mukanda, perte ya mukanda, perte ya libala. Libala ekoma toujours Jonas wana nani amona Jonas afi na yo? Eko sobeta maboko papa mama, eko sobeta maboko papa mama, eko sobeta maboko papa mama. Bonne santé Jonas wana lelo wana kwea Jonas wana achola eta maboko papa mama, eta maboko papa mama.
beta maboko mon frère Marcel. Au nom de Jésus, au nom de Jésus. Jonas Afouéa, au nom de Jésus de Nazareth. Jonas Afouéa, Aboussou à Lelo, Jonas, Lelo, Jonas, Jonas Jonas sa pauvreté, à cause de sa sécheresse, à cause de sa limitation blocage. J'ai dans la libota na yo. Jonas wana bwa kama na mai. Jonas wana bwa kama na mai. Jonas wana bwa kama na mai. Atongo ya lelo na butu ya lelo. Jonas wana. Jonas wana. Akweya. Au nom puissant. Jésus-Christ de Nazareth, les hommes de Dieu, l'homme de Dieu. Bible solo banabiso boy. Que motonio soit troublé biso. Yes. Azala papa même. Moi si to mobile. Kaka nenga zolo ko troubler vie na yo. Yende akodra troubler. Amen. Bien aimé okotomba loboko mobile s'il vous plaît. Kolo Yesu Masi à Nazareth. Kolo Yesu Masi à Nazareth. Na tongo ya lelo. Na tongo ya lelo. Na libota nanga, na libota nanga, na famille nanga, na famille nanga, na vie nanga Blanchard, na vie nanga Herbi, moto nyonso, oya telema lokola Jonas, oya telema lokola Jonas, oya mema perte ya mariage, oya mema perte ya mariage, oya mema perte ya maternité, oya mema perte ya maternité, oya mema échec, oya mema échec, oya mema pauvreté, oya mema pauvreté, perte ya mukanda, perte ya mukanda, perte ya permis de conduire, perte ya permis de conduire, perte nyonso amema, perte nyonso amema, oya akotisa, oya akotisa, na vie nanga, na vie nanga, tope na libota nanga, tope na libota nanga, na vie ya bana nanga, na vie ya bana nanga, tope na vie ya bapara nanga, tope na vie ya bapara nanga, Jonas wana, Jonas wana, lelo, ndenge na tomboli loboko, tomboli loboko, panga na Nzambe, elanda ye, elanda ye, panga na Nzambe, panga na Nzambe, kata ye, kata ye, papa ye, papa ye, panga na Nzambe, panga na Nzambe, localiser ye, localiser ye, na village natal, na village natal, na village d'origine, na village d'origine, na lopango, na lopango, na famille, na famille, bisika nyonso ya zali, ndenge nazobeta maboko, mopanga na Nzambe landa ye, mopanga na Nzambe kata ye, mopanga na Nzambe kwisa ye, mopanga na Nzambe débrir ye, eta maboko papa mama mon frère ma sœur, eta maboko papa mama mon frère ma sœur, eta maboko papa mon frère ma sœur, Jonas wana, Jonas wana, Jonas afina yo, Jonas afina yo, Jonas afina yo, oya memela yo pasi, oya mema liwa, oya mema kufa, oya mema échec blocage, pauvreté condamnation limitation, na vie na yo na libota na yo, na famille na yo, vie ya bana na yo, Jonas wana, ayama mopanga ya Nzambe, ayama mopanga ya Nzambe, ayama mopanga ya Nzambe, mopanga na Nzambe kata ye, mopanga na Nzambe kwesa ye, mopanga na Nzambe, oya simba sante, oya zobundisa sante, oya zobundisa sante, oya zobundisa libala, oya zobundisa maternité, oya zobundisa musala, oya zobundisa vie ya bana na yo, oya zobundisa baproje na yo, mopanga na Nzambe, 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 au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, les hommes de Dieu, l'homme de Dieu, oh, ba voyageurs, ba commerçants, ba perdant marchandises. Bible lobby pour que ba alléger masua na makanisi
Il y a équipage, balobi peut-être tolekisaki tonnage, tolekisaki charge. Yango tokuta na ba risque o. Bonso ba marchandise pour ko boaka na mai. Léger masuwa. Oh, Jonas akota na libota na yo na famille na yo. Libala eboa kama na mai. Santé eboa kama na mai. Misala eboa kama na mai. Commerce eboa kama na mai. Avenir eboa kama na mai. Bien-aimé na tongo ya lelo. Nyonso oye eboa kama na mai à cause ya présence ya Jonas na kati ya vino na kati ya libota na famille na yo. Bien-aimé okobeta maboko kosala prière ya récupération. Amen. Okende ko récupérer nyonso oye boka makina mai à cause de la présence de Jonas na vie na oto na libota na yo. Tombolo lobo mobali s'il vous plaît. Kolo Yesu Masia Nazareth. Kolo Yesu Masia Nazareth. Na tongo ya lelo. Na tongo ya lelo. Na tomboli loboko nanga. Na tomboli loboko nanga. Ona ko récupérer. Ona ko récupérer. Nyonso nga na perdaki. Nyonso nga na perdaki. À cause de la présence. À cause de la présence. Ya Jonas na vie nanga. Jonas na vie nanga. Na libota nanga. Na libota nanga. To perda maternité. To perda kobota. To perda misala. To perda misala. To perda mabala. To perda mabala. To perda betual. To perda betual. To perda mbongo. To perda mbongo. To perda esengo. To perda esengo. To perda nyonso ya biso. To perda nyonso ya biso. Lelo. Ndenge nazobeta maboko. Nazobotola. Nazo récupérer. Mabala. Nazo récupérer. Maternité. Nazo récupérer. Misala. Nazo récupérer. Étoile. Nazo récupérer. Tanda. Visa. Promotion. Réussite. Élévation. Prospérité. Nazo beta maboko. Nazo récupérer. Nazo récupérer santé. Maboko mama. Maboko papa mama. Nazo récupérer. Nazo botola. Nazo récupérer. Nazo récupérer. Nazo récupérer santé. Nazo récupérer santé. Nazo récupérer libala. Nazo récupérer libala. Nazo récupérer mabota. Nazo récupérer vie chrétienne. Nazo récupérer vie chrétienne. Ministère Kayo. Jésus de la Nazareth. Les hommes de Zazali Kamba récupération. Zambo tondimela dimaka pertité. Dans Jean chapitre 6. Apambola mapa. O etikala. Albert bobuaka. Albert bobuaka. Abe bombango. Poloko moke bebi samate. Zambo tondimela linga pertité. Yango muto amema perti na vie na yo. Lelo azo se tumbe ko te pa na Nzambe. Penyo so we dina na mai. Na tonga lelo ko récupérer les hommes de Dieu. Musamele Salomon Soloba. Zwali panayo. Waka na mai. Pour un temps ko récupérer. Nzoka lipa soba kina mai. E vimbaka. E bombaka. E komaka munene. E komaka kilo. Lelo abobo kama kina mai. Atesala ki mukie. Ko récupérer mo ya ko vimba. Les hommes de Dieu. L'homme de Dieu. Papa papa bongi na mai. Il y a contribution pesée pour les orphelins. Et ça lipo bongi na mai. Oko récupérer ngo ko vimba. Yes. Mbongo zo pesa pour na HPD lu pang hôpital. Et ça zo boka na mai. Et ko vimba. Tomba le bongo mobile to sambela. Le ba kole Jésus Christ Nazareth. Ndenge na tombo le boko. Nyonso o Jonas abokisa inga na mai. Na butwa lelo. Na tongwa lelo. Nazo récupérer ango. Ate dinda na se mai. Lelo. Nazo zwa yango. Lelo. Nazo simba yango. Tombola le bon mobile. Yes. Nana boxo bilo na mai. Nani ngo Jonas. Mobali toza nani. Mwasi Bokilo Mwana chef a musala papa lupangu mama lupangu lelo ateza voisin. Nyonso yo babwaka na mai. Lelo zo récupérer. Quand le boko tombe les hommes que nous déclarons. Déclaration za makasi. Voilà pourquoi Balak a lukaki Balam.
Pour na balama déclarer malédiction du colon peuple. Aïba qui puissance à déclaration. Na boutoua lelo. Déclaration to sala. Oh baboka na maya ta maternité. Ata dossier vina yo. Ata mukanda. Ata libala. Lelo zo récupérer. Le bas colescus à Nazareth. Le boko na fongoli. Na zo récupérer. Yo so baboka na mai. Allez nyo so yedinda na mai. Bande on récupère maintenant. Le boko tombo liwana. Mais chaka mabroso marabouché. Kuriama bobo so mabouché. Allez récupérer ango. Et loko Jonas aboa qui sont na mai. Aba yo faut tika la mpiaka. Yo faut kweya. Bana bakoliate. O tika la samwana. Sans libala. Sans musala. Sans relation. C'est loko malonga. Eh yangwana ozo récupérer. Allez joie. Babotolo bana. Babotolo mukanda. Allez joie. Récupère cela au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Oh babotolo na molidi. Oh babotolo babwaka. Allez joie ngo maintenant ce matin. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Tala maman azozwa. Tala papa azozwa. Nana boxo mbongo na mapinda mai. Nana memelo perti na vie. Yangwana. Tala ndozo récupérer. Le boko tombo wana ko supporter en côté. Il y a une puissance de Dieu qui te touche là où tu es. Il y a une puissance de Dieu qui te touche. Pour nous zonk c'est le obaïba. Pour nous zonk c'est obaboka qui na maille justement. Na ton les ailes kamba récupération. Ozo récupérer ango. Ozo zoa. Et le boko ane zoa. La foi c'est la main qui reçoit. Et le boko ane recevoir. Et zoa. Et zoa baboka qui na maille. Allez zoa ango. Zoa ango. Zoa. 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 Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Yes. Kolokande de quoi tomber le boko. Yes. Nazo déclaré. Oaï baboka qui na maille. Azoa ango. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Allez, Zoango maintenant. Zoango ce matin. Bitumba nous à la bitumba nzambe. Et l'onga Christ et Samelayo. Jonas te lui sonné aussi là. Le Jonas na masu ko mone lui sauter. Jonas de so afanda na famille na yo. O afanda na ndaku na yo. Allez, akende ko remplacer bilo ke pa ekoyaki. Na zu Jonas no sa bundisa vie na yo. Jonas so alala na atala na kweni na on récupérer na obwa ke na mai. Jonas so alelisaka yo. Et loko elelisaka yo. Oizangisa ko kimia nazobwaka ngona mai azala mutu na bwaka na mai azala nani na kombo na Yesu Masia Nazareth ale kimia ekotaki tangu Jonas aboka maki na mai kimia ekotaki ale kimia ekota na vie na yo kimia ekota na libala na yo kimia ekota na santé na yo ekota na ba projet na yo na makambu na yo na bomo na yo na bana na yo ba bela bela lisute ba no ba bela bela lisute ba ozasu ba kuluna te ba osasu kindumba te ale kimia ekota na ndaku yo papa bimalisu libanda te ata balesa eloko ale kimi ekota kima oizanga kina couple na yo oizanga kina ndaku na yo oizanga kina famille ay na kombo Yesu Masia Nazareth ekota kolotopesio merci Yesu Masia Nazareth nzambe malamu pe bolingo pour la visitation modimo mo santo. Merci pour ta présence que tu as concentrée sur tout et chacun de nous. Kolo merci pour l'internat falelo. Kolo merci pour ma tatoli. Merci Seigneur pour la visitation modimo mo santo. Tata sala peuple bolam tika tata bolingo pengolu na yo na kombo no Yesu Christ na Nazareth ndeto bondeli petolobi amen. Acclamons le Seigneur, acclamons le Seigneur. Acclamons le Seigneur. Merci papa, merci maman. Tu vas te passer biso annonce est très importante ndeto procéder na kati radio parole vie. Ya landa pena noso na bokebi pardon, partager pe matea oyo. Partageons na ba contact na onions. To procéder boy. N'enge programme na biso ezala ki lokola mon mesano, il y a une petite modification na programme. Viba programme peut tozana en église na ba responsabilité tozana ngo. Bien aimé dans le Seigneur, to boy programme ya radio et tu fais un programme sur na église. Bien aimé, pourquoi? Parce que radio o ezali radio à église. Yango to procéder boy bien aimé. La nanga penza na kimia. Yango bien aimé tant to lo babo s'abonner na YouTube, eza mabete bo s'abonner. Bien aimé. Bo s'abonner penza makasi. Programme tozana ngo Balendi mususu, yeah. Programme tozana ngo to procéder boy. To procéder boy. Nde to mesana ki samedi jeune, lundi internaf. Programme o tozaki nango échité de lelo. Nde ti programme asika to bandi lobby mardi to na cinéma. To na suite ya message o to pesi qui ne to échité nango mercredi. Mais mercredi to banda ozala kaka toza chaque jour sauf dimanche. Mais mercredi na samedi. Mercredi na samedi, tu vas plus na YouTube.
na RK Pro TV, na Chiffre 9 TV, to na DLF TV 2. To pesa na quelques bandes ko banda ko partager mateya. Ils appellent quelqu'un de ko na WhatsApp, mais ça penza assurance té. Tant sur to ko ipe ko tinda té. Yango ba mercredi na samedi ba mercredi to pe ba samedi sur to ko ko tinda. Mais na programme auto sali to ko ipe ko tinda té. Yango posanga notification té mateya. Bien aimé. Luka o s'abonner na RK Pro TV, na Chiffre 9 TV, na DLF TV 2. To pe na presse ma vuba TV. Et ça m'a bête bien aimé. Yongo to pesa numéro ya Maman Karine Tsao. Numéro Maman Karine Tsao nde e banda otinda mateya ba mercredi na ba samedi. Bien aimé. Ba numéro o etikali e kozala mo muke pasi vi ba responsabilité o toza nango. Yango luka o s'abonner na RK Pro TV. Numéro Maman Karine Tsao o to pesa na Radio Parole Vie o asalelaka komango yango zo mateya ba mercredi na ba samedi. So zeli ba mateya ba mercredi na ba samedi pa na ba numéro na biso mususu ta muso koki pe kozwa ngote. Yango luko s'abonner na YouTube na RK Pro TV na ba chaîne auto tikotang. Numéro ezali plus 243 99 91 45 930. On ezali numéro oyo ezalaka plus géré na Maman Karine Tsao. Bien aimé de le Seigneur. To procédé boy programme en général programme ezaboué. Lundi to ezaka mingi internaf. Tu es bien au malam. Mais to bandasko ko jeûner chaque lundi. Nesika to jeûner samedi. Samedi so moni ko jeûner na yo ya mabete. Mais to bandako jeûner plus bien aimé. To bandako jeûner plus lundi. Poto sa possession ya semaine. Basa nanza. Donc lundi poto sa possession à poso. To sa possession à mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche. Donc programme est un peu modifié. To bandako jeûner chaque lundi. Ne peut tout ça qu'un programme il y a jeûne et prière chaque lundi l'église et pas être aux amis na CFC pas être quand même na tata nabiso Jean-Paul Mayeta pasteur de la foi. Mardi to banda aux enseignement, mercredi pas enseignement, jeudi pas vendredi enseignement. Mais sauf que mercredi et banda aux mingi na YouTube tu peux na ba numéro à Maman Karine auto tu copie ça. Samedi mingi na YouTube tu peux na numéro à Maman Karine. Mais lundi bisonios to banda au salle. Bisonios en général to banda au salle lundi, mardi, jeudi, et vendredi. On est à Mukolo Oyo, bisounos dans l'ensemble, tout le monde ton routine d'ambamo, ton osana musala en direct. Autant to salaka, na WhatsApp, tu as quand même petit retard. Na mouké. Na WhatsApp, tu as un petit retard. Pourquoi? Parce que tu es bien musala, ou sam na beaucoup à mouké, ça a toujours l'imperfection. Et ça, là, qu'à moi, décalage à mouké. Et moi, ça, là, biso moi mouké passe. Donc, tu procédé des bongo. Merci, tu côté numéro Maman Karine Tsao. Et vous allez, malin, ma casque, les capots sur la notification. Merci la grande équipe et Radio Parole Vie. Merci Pasteur Prince Mavuba. Nicolas Pambolabino. Nicolas tout ça a difficulté à carburant à Kinshasa. Donc le transport est comme tellement difficile parfois tout ça a carburant au Tchana Mituka. Donc tu dis que tu as besoin de sacrifice. Les appels de sacrifice, il y a ma casse par la grâce de Dieu. C'est un Nzambe Nicolas Pambolabino pour un sacrifice. Maman Karinta ou Nicolas Pambolayo. Berger Blanchard Moke Char de Feu. Nicolas Pambolayo. Ingénieur Chris Kundenga DG. Enoch Nicolas Pambolayo. Ingénieur Gersa Pemba Mayamona, Raïs Kangi RK Pro TV, Raïs Kangi Boui Lukola Mona, Yosalo Pezango Lupe Bolamo. Merci Ndeko Boko Sanderson RK Pro TV. Merci Ndeko Boko Sanderson DLF TV 2, P Chiffre 9 TV. Merci Kola Pambola Salo Pezango Lupe Bolamo. Ceux qui crient la maison égalité, Tokutani Bongo, lobby mardi dans le cinéma Nabiso. Si Christ Christ en Nazareth Assam Nongolo Pebolamo, celui qui Christ à maison égalité Tokotani Bongo Lobby mardi na numéro Asika. Merci que Dieu bénisse. Au commencement était la parole, et la parole, Christ. Radio Parole Vie, la radio qui donne la vie à travers la parole. Abonnez-vous sur RK Prod pour équilibrer votre vie. Un programme consistant pour votre vie chrétienne. Campagne évangélique. Prédication. Prière. Enseignement biblique. Divertissement. Cinéma. Musique. Alors,
Abonnez-vous et n'oubliez pas de décrocher la cloche des notifications pour être informé à tout moment. RK Pro TV.